Bandeko balandi émission Tosolola yango na Mamour, napesi biso bambote bisika tozali. Balobi ya Mamour, mwana mwasi oyo atombolaka Nzambe alola, Nzambe ya Israel, Nzambe ya malamu, Nzambe ya Congo, Nzambe ya bamonde entier, Nzambe oyo asalelaka biso bolamu toujours na Congo. Balobi natombolaka ye pamba te, po ete kolala kolamuka eza habitude te. Wana yo omonaka nga, nga namonaka oyo ezalaka sujet ya kotombola Nzambe. E eza na bandeko mosusu bazobenga, balobi ya Mamour, mwana nga alingako mingi, alingaka koloba kaka ndenge yo olobaka. Bandeko ya Mamour, bandeko ya Mamour bazobenga na baappel vidéo, azomona nga, alobi: "Oui, yes, c'est Mamour, yes, c'est Mamour, vraiment mes bébés mignons, c'est moi ya Mamour de vous, vraiment ya Mamour, on t'aime beaucoup ya Mamour, moi aussi je vous aime beaucoup, beaucoup, beaucoup." Yango ezalaka sujet na ngai ya kotombola Nzambe. Ntango nazomona bana mike bazolinga ya Mamour na kati ya ndako, eza vraiment eloko moko ya malamu ya kokumisaka Nzambe. Wana yo obimi, olamuki, wana yo olie, wana yo omeli, wana yo olali malamu, wana yo ozwi mopepe ya malamu, wana ozorespirer solo ya kitoko, wana yo ozolala na ndako oyo ya malamu, wana yo oza na nzoto ezangi likwanza, wana yo oza na makila malamu, yeba Nzambe wana, alobaka Nzambe tombwama. Kozelaka na yo te kaka okóma na mbeto ya hôpital, to okóma na problème, to na kati ya prison, to na esika moko baya koyambisa yo Yesu. Nao banda koyambaka Yesu na yo, loba: "Nzambe, oza malamu mpo na ngai." Lakisa bana na yo kotombolaka Nzambe ya lola, lakisa bana kotanga Bible. Eza eloko ya malamu. Lelo kozala te, lobo kozala te, bana no bayeba ndenge nini ya kobelela, po ete makomi elobi na biso: "Les secours de l'homme n'est que vanité, mais ceux qui se confient à l'Éternel ne seront jamais confondus." Bandeko ya Mamour, na pasi na motema, lelo nayeli bino nini? Bandeko na ngai, makambo ekoleka na Kongo Kinshasa na lolenge kanga Mamour na bino nakendaka bino na télé réalité. Bandeko na ngai, yango lelo nayeli bino makambo ekolekelaka biso na Kongo Kinshasa. Bandeko, tokomi wapi? Tokomi na suka. Nzambe ya mawa, Nzambe ya mawa ayeba kotia loboko na ye likolo ya bana na ye. Bandeko ya Mamuro, na pasi na mawa, lisolo nakobetela bino na mokolo na lelo, mama na biso moko awuti Poto, mama oyo nkombo na ye mama Thérèse. Ye nde akutani na problème oyo. Mama na biso awuti Hollande, nde akutani na problème oyo na Kinshasa. Bandeko na ngai, mama na biso Thérèse kotambola kaka ndenge bino bowutaka Poto, boyaka awa na Kinshasa. Mama na biso azali kotambola, asilisi mwa bacourse na ye, asilisi makambo na ye, abandi kotambola, kotambola, kotambola mpona kotalaka mwa bafamille. Bandeko, mama, ma ya miso na ma ya miso, mama azali kaka kolela na kolela. Mama azoloba: "Mais oyo eza kaka Kongo to eza mboka mosusu?" Mama kolela na kolela. Après 45 ans, mama aye kozonga na Kongo. Mama na nga, saki oyo soki abimi na saki, soki na kati na ye ezalaki na 100 000 to 200 000 francs, nyonso etikala na balabala, nyonso ekotikala na balabala, mpo niveau baosenga, mama okokanga motema te. Omona opesa. Mama alobi: "Mais oyo eza nini, mwana ngai?" Mama alobi: "Oyo eza problème nini, mwana ngai?" Ngai alobi: "Mama, makambo yango nde yango oyo." Ngai nayebi mama Thérèse te, mama Thérèse ayebi ngai te. Mama Thérèse alandaka biso kaka na kati ya Océan du Congo, tellement ayebi ke ngai nabetaka mwa bamasolo. Nde mama Thérèse akontaktaki nga. Nawuti kotala mama Thérèse bisika oyo ye azali na ndako, bisika oyo ye azofanda. Nde nakendaki kotala mama Thérèse. Mama Thérèse aza koexpliquer nga, alobi: "Mwana, nabengi yo mpo olobela makambo oyo na bandeko na biso baza libanda mpe bayeba ke Kinshasa eza ya kobeba, eza ya koyinda. Tozocomprendre te niveau ni ya pasi ya modèle oyo eza na mboka." Bandeko, ntango tozoloba pasi eza na mboka, pasi eza na mboka, pasi eza na mboka. Yaya, ntango ozoyoka mwana leki na azolela kaka aire nyonso tu: "Yaya, nabima, nakende ata Turquie." Na akweya, azobosana ke na Turquie kuna bato bakweya na mai. "Nakende ata Brésil, nakende ata soki mboka nini." Mwana azolingaka alongwa Kinshasa. Ota déjà mwana na âge ya 15 ans na Kinshasa, na Congo na biso, aloba déjà ke non, ah, ngai fo nabundaka, nalongwa mboka oyo. Mwana 15 ans, mwana 14 ans, mwana 13 ans, aoke libanda, okeluka nini? Aoke pene libanda, okende oluka nini? Mais tala deya mwana na buli naza mposa longwa. Bandeko ya monene, mama Thérèse mpenza abengelaki biso, esali ye pasi makasi na bato nyonso azomona nzela azokabela. Eza vraiment kosala mama Thérèse kaka esengo, azomona ndenge azokabela. Mama Thérèse parfois azobenga bana na ye, mpo aboti na ye na mindele, azobenga bana na ye mindele, azotala comment bana na ye mpe batindaki bilamba. Mwana na ye moko ya jeune fille na ye moko na Poto atindaki babilamba, babiloko mama na ye akabolela baorphelin awa. Ndenge amonaka bango na ndenge amonaka kaka Congo na ba image, apesaki mama na biso Therèse bakoli bana bakangisa ye bakoli mama Kabila. Mama akaboli mwa ba biloko, mama akabolaki mwa ba biloko na ye. Bandeko, mama na biso akutani na akutani na likambo elelisi ye mai na misu, nde abengi mwana na bino Mamour. Bandeko, mama Therèse abandaki kotambola si rond point Willery wana, akutani na jeune fille moko amemi mwana, amemi mwana akolela, alobi mama ndenge naza boye, mama na nga aza na hôpital, mama na nga akangami na hôpital kuna, ndenge toza boye, navandaka na Yolo, mama na nga aza na hôpital, mais ngai na ye awa naye kosenga, mais tala mpe mwana oyo ngai namemi, mwana aza malade. Bandeko na nga, mwana wana moto, mama na biso Therese asimba mwana boye, mwana moto. Mama alobi eh, ote mwana mwana boye, mwana akoki kokufa ti. Abi mama na osopeleka ba mai, mwana mwasi abandi kolela. Motema ma ba mama na biso bauta pe poto, atali bo alobi non non non, aza mama ya bana. Nakotika mwana oyo te. Abengi chauffeur, bazalaki na koti mwana jeep, mama naza hôpital, oyo aza hôpital na ye. Bandeko, mama na biso Therese malembe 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 akoti na pharmacie nanu wana kaka na ville wana ya bien, asoyi bakiti mpo mwana mwasi anga azotambola na na eh, ordonnance. Mama Therese asombi bakisi, asombi bakisi, asombi bakisi, asombi bakisi na ye ya mbongo ebele, abebisi bambongo na ye. Mama na biso akoti bakisi na motuka, bakomi kokende, bakomi kokende na Yolo, babimaka Yolo oyo te, bakomaka boye oyo te, bakomaka oyo te. Mama alobi oyo akomi otala heure boye déjà 17 heures, faut mama azonga mwa kase. Mama ayaki na ye Kongo, ayaki kopema. Mama alobi oh, mais ndenge nini ti sikoyo 17 heures tozozonga te, banda azokende ka azokoma te. Mwana mwasi amoni kaka générosité ya mama na biso, amoni kaka ke mama aza généreuse, alobi non non non, faut nabimisa kaka vérité, na dévoiler, parce que na nsima mama mbala mosusu tokoya kobonga. Mwana mwasi wana abandi kolela, abi mama epa na biso yango wana, mais moyen nakomiso kuna eza te, mpo bandeko na ngai mbala mosusu bakoki koboya ngai. Baboya yo na problème nini? Alobi mama nde ozomona nga boye, nga mwana yo mama, nde ozomona nga awa, vie na biso tosalaka yango, tovanda na famille na biso mobimba, toyokana na biso ke papa na biso abimaka batuta ke na nzela, akosaka lokola batuti ye mpo azwaka mbongo ya kolia. Mama na biso lokola asalaka yango deya, batuta ye deux fois ya solo. Bandeko, pardon, naseki mwa moke mpo likambo yango mpasi, mais naotala niveau ya bato bango mo bandimi bamiboma mpo na nzala. Mama na biso batuta ye ya solo deux fois, malgré tozwaka mbongo, mais mama atikala na défaut yango, mama asala yango lisusu te. Topanzanaka na bandeko na nga, nde omoni nga boye, mbongo na nga minerval ebimaka boye, oyo akoya nango ebele, ale tokaboli, oyo ake futi minerval, oyo ake asali boye, asali boye. Mwana oyo omoni oyo aza mwana grande sœur na nga, obela te, topesaka ye nde bakisi oyo akoki kosala ye akóma mwa moto neti fièvre, mais nayebi ndenge nadominaka yango. Mama alobi eh non, au nom de Jésus. Mama gangi, bandeko na oswana mama Thérèse, mama ma ya miso ezokita, alobi non non non, makambo oyo nao namona yango te, makambo oyo nao namona yango te. Mwana wana alobi ndenge eza boye, fièvre oyo mama ekosila, zela nalakisa yo kaka na minute. Mama, mama Thérèse alakisi mama Thérèse ndenge nini basalaka. Nzoka nde apesaka ye kisi moko boye, azwi mai ya moto. Bandeko, stratégie ezali hein? Azwi mai ya moto moko boye, soki amoniki alingi akende place moko boye ya bien, aza na thermos na mokongo, aza na thermos na mokongo. Thermos wana aza nango na kati nde ezochauffe mwana eh! Bandeko, Kongo eza na makambo, Kongo eza monene. Mwa tolekisa bino ndeko oyo na image boye eza te mpo aza ndeko oyo aza na pasi. So mpe tolobi tolivre lisusu boye eza mabe. Bandeko, thermos oyo ndeko atya na mokongo echauffaka mwana wana, mwana azotranspire, mwana azotoka baomwa lokola mwana na fièvre. Nzoka mwana na fièvre te, eza nde façon bapesi esiko mwa kisi, fièvre esali kokita. Mama alobi non, c'est pas possible. Mama alobi c'est pas possible. Mama avandi na mutuka, chauffeur atie mutu na se, mama na biso aleli, alobi e sikoyo tokosala nabi mama, soki namemi yo epa na biso, eya lokwa na dévoile cope ya famille. Eya lokola na devoile mpo ndenge tovandi awa il faut tobima moko moko ndenge tovanda biso nyonso tu papa soki ake batuti ye mbala mosusu oyo apapa akwei na jeep moko ya bien omwana mosusu ayebisi moto wana nakomela kisi ngai nakokende ngo hôpital te boye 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 nakomela kisi mosusu apesi papa 100 dola papa akweyaka na bajeep ya bien papa akweyaka na bajeep ya bien mosusu apesi papa 100 mosusu 50 tozokangisa mbongo ya ndako tofutaka bongo tozokangisa mbongo Grand frère abima nanu akende ata poto après toyeba ndenge nini ya kosala ba makambo. Ma Therèse alobi sikoyo bokokangisa mbongo yango jusqu'à quand? Mosala oyo bobandi yango dejà combien des annees? Abi ba yaya babanda liboso nga naye olanda bango na sima dejà na minute nde tozokende boye dejà eza 5 ans. Dejà na 5 ans na bosali nini? Abi na 5 ans tozwi kaka ndako ya monene po tobanda kovanda na ndako ya mabe, tozwi kaka na garantie ya ndako ya monene, tozwi kaka nini totie. Ma Therèse abi eh mwana mais faut namona ba parents na yo abi maman soki kaka omoni papa na nga na mama na nga nga vie na nga ebebi abi te nangi nasunga bino nalingi napesa bino business nasunga bino bozwa business bolongwa na kofutela lokola na lopango na nga na selembao Napesa bino lopango bokende kovanda botika vie oyo botika vie oyo nakokoka te nakoka kolala na poto te ntango nakozonga abi nakozala na kimia te namona ke famille monene soki tokonte na bana mike plus de 10 personnes bovivre na stratégie ya marke oyo bandeko ya mamour bandeko na ngai nazoloba na bino bandeko ya océan du congo congo eza Mboka elengi oyo boyokaka batu balobaka Congo eza mboka ya strategie. Congo ezali mboka ya strategie. Congo ba famille bavandaka bazo reflechir comment bakokanga bato bauta poto akoseleke ya viole. Bandeko na na lisolo ndeko na bino ya parisien na minute wana boloko. Mais lokola mama na ngai Therèse Abengaki ngai, asengaki nabeta nanu lisolo oyo mpo nayebisa bandeko bobombaka bilamba na bandako, bandeko bozalaka na mwa mbongo na bino bolukaka kosunga bato. Mboka na yo ezosenga lisungi. Kongo eza monene, kokanisa te ke non ndenge eza boye tokokoka mutu moko asunga soki kombe te, soki kutu ye moko chef de l'etat alobi Kongo ekufa, ebongo kaka biso bato tokosunga Kongo eza na eza monene. Donc ndenge eza boye lemba ezali masina ezali kingasani ezali mbala mosusu okomona moto mosusu akabolaka biloko na orphelinat moko peut-être ya lemba ou bien ya masina ou bien ya nini bongo kisensu bongo bumbu bongo selembao kaka limete oyo ya limete oyo B'orphelinat oyo eza kuna kingabwa na parlons meme pas bandeko na nga batu bao souffrir baza na Congo. Ma Therèse mayi ya miso ekiti maman moboti alobi non ce n'est pas possible nga alobi maman yo opesi nga kutu lisolo no ya kitoko nga kaka na lemba tovandi après kosala émission tovandi nde tomelaka kaka mwa ba sucre Kosolaka na ba cordon Bruno koyeba ndenge nini makambo ezo tambola. Tomoni mwana mobali moko aya, aye na deux paquets ya miliki ya ba sachets, azolelela biso alobi tosombela ye mapa na nguba, tolukela ye moyen akende kolia. Tobenga mwana Flora, jeune fille oyo ya nga Mamour, tobenge tolobi Flora, Somba lipa pona papa na biso oyo bongo osomba nguba wana liboso opesa ye po azokoka te abi makolo ezolenga. Tango topesi mwana mbongo akende kosombela mutu wana lipa abi ote tika nga na accompagne mwana biso tobi te ovanda obi makolo ezolenga yo banda ntongo ole te nzala vanda olia topesa okoka omela olia Omela miliki wana okomela yango ata na ndaku yo lia lipa na yo. Toye na mapa bandeko topesa mwana mobali papa na biso atombokela biso abanda kofinga biso bino bokanisi bino bobongisa Congo Tshisekedi bwa bandeko ya Tshisekedi bokobima na Congo oyo nga nasengi bino nasengi bino mbongo Mpo nazo boyebi pasi naza nango te boyebi pasi naza nango te abandi kotombokela biso alingi asala kutu na desordre place tozalaki nzoka papa moko azalaki nsima na biso alobi bomoni ngai soki napesi ye te nayebi ye asalela biso catastrophe. Abotela biso incomprehension na bolamu, ayebisi biso alie te, tozwi topesa ye zanya malewa, asilisi kolia malewa, alobi toyibi mbongo na ye. Bino kutu bokutani nde na chance, botelemisaki ye, soki kaka bopesaki ye kiti bofandaki. Mama na ngai nalobi awa non ma fille, tika oloba eloko ya bongo. Abi mama, Congo nde yango wana. Congolais asi ayebi couleur ya moto awutaka poto. Congolais asi ayebi couleur ya moto awutaka soki wapi, asi ayebi ye. Tango akokwelela yo na makolo, yo pe tango oza panique, oye kosimba ye, oye kosimba ye boye, telephone ekeyi, sac na yo ekeyi, chainette olataki ekeyi, eloko moko olataki na ndenge ekokendele yo moko okoyeba te. Botala taux ya pasi na niveau ezo mata na Congo, Congo azo changer ba strategie. Bato bayaka Congo bayebi. Bomonaka bitumba na nzela, bato mibale misato bazo bunda. Hey, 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 okota bitumba wana yaya na ndenge telefone ekenda ndenge saki ekokenda yo okoyeba te. Bandeko, mama Therese abondeli mwana wana mwasi Apesi ye 400 dollars. Alobi naza na posa namona na ba parents na yo avant nga nakende. Alobi mama pesa nga bakisi oyo opesi nga oyo osombeli biso totekaka na biso ata moto apesi biso bakisi totekaka na biso bakisi toyebani na place tokenda koteka bakisi. Mama atuni abi sikoyo bato oyo bino okenda kotekela bango bakisi bayebi te ke bino bosalaka je moko? Alobi yo te eh, ya na biso moko ya famille lokola azalaka na ye corps médical topesaka ye nde moto akendaka kotekela biso na bani apesaka biso mwa mbongo. Mama andimi te, mama aleli abi sikoyo lokola obombi mama wana ye kopesa ye 400 dollars abi somba telefone, zwa nimero na ngai na osalela na Kongo yango oyo, zwa nimero ya chauffeur, benga ngai yambo nalongwa, naza na mposa nakutana na libota na yo. Soki obengi ngai te, ngai moko lokola nasi nakangi chauffeur na ngai mpe akangi place oyo tokoki koya, tokoya koluka. Abi mama pardon, koluka biso te, vie na biso yango mama, soki okase biso vie oyo toza na vie mosusu te, tokokoka kovivre te. Mama Thérèse alobi oui, nayebi, me ngai na ndimi nafutela ko ata classe, na ndimi nazwa na nga engagement, nazongi poto nafutela ko classe osisa classe. Okoza na souci ya classe, mwana azolela abi naza na souci na tanga, naza na souci na tanga. Ah, gratuité tolobaki na Congo bana batanga, eza na bana mosusu bapena na posa gratuité wana, mais eza nango te. Alobi naza na posa na tanga. Mama Thérèse ayebisi mwana wana kende, naza na posa nasola ngai na libota na yo. Yango Nzambe apambola babiwala pembele Pascal, bamisala oyo babandaki kosala na Joburg bakontinue kosala yango na Congo mpo ezosenga mpenza loboko ekita mpe mawa na Nzambe. Yango bandeko boyokaka masolo tobetela bino, ata ozofinga ata ozoloba, mais quelque part ntango obondelaka loba Nzambe kita mawa na yo na Congo. Eza na mutu moko na Congo abimi na ntongo akende koyiba mpo alia. Eza na mutu moko na Congo azolala na prince batuta ye kaka mpo aluka eloko ya kolia na bana. Tala niveau papa na bana na ye avandisi bana, alobi ole bosala kindumba, ole bosala nini, na préféré napesa bino stratégie oyo, na préféré napesa bino stratégie. Ngai na banda kokwela na ngai na balabala, me nayebi nde na banda kokwelela. Me mama batuta ye defo, mama azwa mpenza na lokolo, aza na bachoc. Bandeko botala mabota ndenge ezovivre na Congo. Mama Thérèse aleli, bapesanaki rendez-vous na mama Thérèse. Mama Thérèse, mwana wana apesa ye mama Thérèse parole d'honneur. Mama Thérèse apesi ye bilamba, apesi ye mwa biloko, alobi kosakrifie bebe oyo osimbi te, bebe oyo aza mpe na vie na ye, aza na avenir na ye. Est ce que elobi mwana oyo ayebake bino bosacrifiaka ye mpona peut-être boliaka moto ya mai ya moto oyo ozali kotia ye mpo mwana atoka azwa fièvre, oyebi te ke moto wana ekoki kosopela ye sans ke oyeba stratégie ya makasi? Bandeko, mwana akutani na chance, akutani na mama Thérèse. Boso akutani na mama Thérèse, alingaka bando otambola boye, nayebi te ntina age nini alingaka akóma nango. Mama Thérèse abi déjà aza bagrande fille déjà te, aza akoza ata ba 15 ans, 14 ans, 16 ans, ndenge mama Thérèse aestime. Alobi sikoyo ti jeune fille wana akoma mokolo, mwana na ngai nakoki te, naleli, nabengi baleki na ngai na Poto, nayebi makambo nakutani nango ya jeune fille moko aza koexpliquer ngai ya libota na ye mobima na Congo, stratégie basalaka mpo balia, mpo bavivre. Bandeko na ngai, tika. Bandeko na ngai, tika, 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 tika. Nazoyebisa bino makambo eza makambo ya solo eleka na Kinshasa. Tozala papa moko mpe na kala na Kasavubu. Kasavubu bosobolo wana quelque part wana, papa wana akendaka bafeti nyonso na bamatanga oyo eza na bakasavubu, basalle de fête oyo ya minene eyebaka papa wana. Papa wana bainvitaka ye na feti te, akendaka azwi biloko. Papa atondisaka biloko na bacongélateur ekufa na ndako mpona bana na ye kolia. Wana ntango courant ezalaka mwa malamu, nde bisika nakendaki kovandela mpona kobokola zemi na ngai, bisika nafandaki na Florence, namona histoire wana elekela ngai ke papa wana akendaka na bamatanga, na bafeti, azwaka kaka biloko, azotia mpona kobokola. Pasi ya Kongo ebandi lelo te. Pasi ya Kongo ezobanda mpe ezos'empirer, ezos'empirer. Tala ntina niveau oyo, bandeko, papa ndimi akweyaka na ye bongo. Papa bongo so ake na mboka mondele, ndenge mondele afutaka bato, seke papa kobeta yango ata 4 fois, 5 fois, po papa abeti déjà 5 ans na cope ti lelo. Papa so papa abeti kaka 4 fois, 5 fois, accident makasi, papa asomi biloko oyo azango besoin. Bandeko, tozokende wapi? Tozokende wapi na Kongo Kinshasa? Kimia eza te, tokomaka lokuta. Moto akobela te so aza na ndeko na Pota, akosika na obela nyonso wana mpona nini? Papa moko nalandi na internet alobi tokomi kobaye kobenga na mabota na biso mpona koyebaka santé, mpo soki kaka tobengi libota, eza kaka nde likambo interdemande. Papa, bobaye te, bobaye te. Bino Nzambe atinda bino na bapoto, bwaka lokola baange ya mabota na bino. Soki mpenza ozongi no Kinshasa na yo, olobi ke nga Kinshasa naye kosala ambiance te, natambola nanu na Kinshasa, nayoka makambo bato balobaka, nga moko mpe na vivre yango na miso. Apo okoka te, nayebi te soki na Poto okokosala lisu bien, okokosala lisu te. Ekóma kaka okangisi mbongo, otindi bokende na nga kisenso, okangisi mbongo, otindi na yo moko mpe oya kokufa mobola. Mpo anini? Pasi eleki. Otali keno na osalisaka na osalisaka na bimi na eloko te, okoka te. Sikoyo tala jeune fille ya boye, aza na mposa atanga classe, mais stratégie ezali abima na mwana yaya na ye. Mikolo mosusu abimaka bongo ta kosike mama na hôpital, naza na mposa osomela mama na nga Pampers, naza na mposa osala boye, naza mposa osala boye. Ayebi expliquer mama Thérèse nyonso. Mama, mokolo mosusu tokutana mpe na bato, asombeli yo mpena bapampers wana, apesi yo, ozongi, oke koteka yango na bahôpital oyo bato baza na mposa bapampers, bato baza na bamaladi ya bongo. Okei neti bahôpital mosusu, bato balalaka libanda, boke, boyokani, bosali kaka ndenge ezalaka, bango mpe bazwi mbongo. Bandeko na ngai, pasi eza na Kinshasa, pasi eza na Congo ya kosakana te. Botala bastratégie, bastratégie eza toujours ebele. Lolenge bamisusu bakolalaka coussin, bayokanaka. Soki obimi na jika moko, benga famille na yo na telefone, olobi avioler nga, olobi asali nga boye. Moto oyo osalisi akokosa, asilisi kolia eloko oyo opesaki ye, oaider ye, mais na nsima nango akokosa yango. Soki oye Kinshasa, oye kotambola, omoni ke motu moko asengi yo na nzela, olingi okabela eloko, ozalaka mpe na pareil, tiata video boye, mpo soki bakangi, olobi: "Omoni ndenge asengaki ngai, omoni ndenge asengaki ngai." Ndenge asengaki ye, mpo makambo eza ebele, makambo eza minene na kati ya Kongo Kinshasa. Kaka na minute ya moke, moto abalukeli yo, osali ye bolamu mpo abalukeli, alobi yo nde moto osalaki bongo. Tozozela suite ya lisolo oyo na mama na biso Thérèse. Ndenge mama na biso Thérèse apesaki biso, alobi: "Mamo na nga, mpasi na motema komona libota oyo na kati na Yolo, ndenge nini bazali kosouffrir." Mpe mwana mwasi azali koloba grâce ya mosala oyo bango basali, bawutaki mombele na kati, mais grâce ya mosala oyo bango basali epesi bango ndako ya monene na Yolo, mpe bazwi esika ya kofanda, bakomi lelo kovanda mwa à l'aise. Mais bazali toujours kocontinuer, déjà 5 ans de carrière ya mosala oyo bango babandi gdg. Papa na mama bakweyaka, batutaka bango, bandeko batambolaka, bakosaka ke naza na ndeko na ngai na hôpital, naza na ndeko na ngai na pasi, ndenge naza boye, aza koganga tension, motema. Mosusu ozomona azokweya, akwei lokola moto akweya épilepsie, nzoka aza na kisi moko na monoko na ye, ebimisi ye bafulufulu, akweya, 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 akwei. Ndeko na azobela: "Ndeko na nga, ndeko na nga, ndeko na nga." Ntango bokoya, bosungi na mwa moke, bango basangisi mbongo, basimi nzela, bakei ndako. Bandeko ya Mamour, motema pasi. Bato ya kosunga, bolekalaka na kosunga. Bino bato bovandi na Poto oyo bosalaka mosala oyo, bocontinuer, bocontinuer, bokita, bokita na baterrain misusu, bosuka kaka na baquartier oyo bozali te. Soki omoni eza na mutu moko travaka na ye azalaka kaka place moko place moko place moko te, wana ekoma mpe bato na ye bafani na ye bafani na ye. Change stratégie, luka bato mosusu, luka baplace mosusu. Pasi eza na mboka, tosunga mboka na biso elongo na moke moke oyo biso tokozwa. Malgré bamama océan bakobelela, bakosunga na ndenge ya bango ya bakonzi, na ndenge ya bango ya politike, biso mpe tosunga ata na moke oyo. Ndenge nkolo na biso alobaki: "Aimez-vous les uns et les autres", parce que ayebaki que pasi ezali, ekozalaka mpe ekotikalaka mpe ekozalaka kaka, kasi na Nzambe tokoyeba kobika. Vraiment, wana nazobelela bino bamama oyo mitema na bino ezalaka malamu lokola bamama na biso Fifi, Ernest Tabu. Wana Nzambe aleka na kosimba mitema na bino. Mwa bilamba ya bana, mwa babiloko ya mike mike bozalaka nango, mapapa, babiloko bolataka lisusu te, boyeba toujours kosangiselaka biso yango, bobombaka mpona kosala barecensement. Wana mwa eloko na yo ekoyeba kosungaka bana oyo. Bandeko, soki totamboli na bino na victoire, tolekisi, bima ata na 20 $ na yo. Soki ozalaka moto ya motema mama, soki ozongi na ndako na 5000 francs, ah, c'est que okosi, c'est que Mamour alokuta. Donc ndenge okoyaki, okoya Poto to okoya Kinshasa, outi province, outi wapi, oye, outi Katanga, outi wapi, oye, change kaka mbongo notya na poche. Siko banda kaka na nzela, place okiteli na aéroport, obanda kokabela bato bakosenga. Bato bakosenga, kokuta mutu na mutu na kana kati. Okóma ndako, okomona ke poche etikali vide, eloko ezali te. Vraiment, wana ya bino Mamour Lopinga alingi bino mingi. Lisolo yaki nango yango wana elongo na bino. Bandeko, toleka na kotiana toujours na losambo, tobondela, tosungana toujours na mosika. Oyo ozalaka na eloko ya kosungasunga baoyo ya yo, panza, panza, panza balien oyo. Boleka na kosungaka, bosalaka bakoli, bosungaka, bolukaka bisika tokitaka, okende kosungaka bana oyo bazali kotambola na bastratégie ya marke boye nyonso. Koluka nini? Mpona koluka kobima. A Congo ekufa nango mpenza kala ya solo, mpona marke ya marke ya boye, bato bakomi kovivre na stratégie. Nzambe aleka na kosunga biso. Bon anniversaire à toi, Kabuya Kabuyos, notre réalisateur na kati ya Océan du Congo. Secret na yo ezali tokomela to tokomela te, mais tokozelaka tomela. Toyebi ke bato ya mitema mama bakozanga te. Mama na biso Adolphine na ye ezokondimaki ya kotinda papa na biso Alfred Esike, mama, mon chéri Clarisse, nazondimaki bango mpe bakosepelisa yo. Kabuya, papa na biso Pascal Biwala pembele akosepelisa yo. Bao nyonso basepelisaka biso, Glodi Ilunga, petite sœur ya Sucre, petite sœur ya maboko pete, Noela Norlove, petite sœur na ngai moko. Nayebi bato ya maboko pete bakozanga kosalisa yo te, y compris mon président Sive na kati ya Brésil. Nayebi ke ezoyokana kaka ndenge kaka ezalaka atterrissage forcé ya mare, toyokaki. Vraiment, esali biso bien makasi. Nzambe alola aleka na kopambola bino, apesa biso oyo tozali nango besoin. Bao nyonso to balingaka biso, bocontacte biso, bocontinue toujours na kosala po ete toza toujours na opération ya kosunga bongo oncle na biso azali na prison ya Makala. Déjà to Nzambe asali loboko, toza déjà na 2000 $, totikali na 1000 $, kasi toyebi ke Nzambe akosalela biso. Vie nanga bena kokeleme na vie, sala quelque chose, nazozela miso ya Nzambe ya lino moke. Esala quelque chose, nazozela vie na nga ekosala malamu mingi. Vraiment, vie na nga Parlement européen, nayebi ke ozalaki na makambo ya papa, mais misala yango déjà ezongi. Tala kaka oncle na Makala, ntango molai ekopesa ngai ya yo Mamour mpasi. Vraiment, Nzambe alola aleka na kosunga bino bisika bozali. Vraiment, nalingi bino mingi. Mama na Flora akolinga bino mpe akotika akolinga bino mingi. Jai Lompinga, on est ensemble. Que le Seigneur nous bénisse. Ciao.